Bonne année, bonne année, bonne année, bonne année, bonne année, bonne année les amis. Bonjour, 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 ça dépend, il y a place au Bino Bozali, Mboka Bozali. Nga wana lisusu, ma Jackie Mungala, Jackie Mungala, naye lisusu. Bonne Bino. Excusez. Ma fin. Toza les combien les lots? Les 4, hein? Toza mercredi, les 4. Le 4 janvier 2023, on a le quotidien, mais avec le temps, tout le monde a été en Asika. En tout cas, je vous remercie. Merci. Na komisi na nzambe lo kali boso tuzu to bosa na te kopesa nzambe merci na pesi nzambe merci na ndenga bateli ngai abateli bana na nga mobali na nga bateli bino bande ko na ngai ba abone na ngai ba frère ba sœur ba ami ba yaya ba leki ba koko hein na komisi nzambe na ndenge to komi na mukolo alelo po ibele ba komite ba oba komite wana toleki bango na lokote ebele baza pe na ba hopito bazo pema na ba bonbon me nzamba sali biso ngolu apesi biso sante pema en tout cas na pesi merci pe na pesi bino lisusu ba bone na ngai merci na pesi ba bone na ngai merci ba obo sabona na ba obo zo continue ko sabone soko ye utali oleki te o le kakate ozo sabone. Vraiment, Zamba Pambola Bino Mingi. Vraiment, merci beaucoup. Na confiance, bozo salangai. Na ibisa bino na bandisika. Na boba na bandisika. Ben moutignon soa banda eloko sika. Azana mwa ba foti ya mike mike. Yango na senga tuzu. Bukuma. Boti la hamba kumate. Soki bo monike, eloko wana eza mabe. Eke bosi botala kote mususu. Na ya ipa ya muninga na mususu wana eza bien kolekanga. Et ça dépend. Tu apprends à kaka na sima baninga. Vraiment, beaucoup melangai, bo like kaka surtout, ko like. Et ça langai bien mingi. Bo like, ba commentaire na bino na zo mona. Ba open na zo zo attend ya ko répondre na zo répondre. Vraiment, merci mingi. Bo commentaire, ko commentaire, moi ba commentaire wana. Na ko like. Vraiment, en tout cas, bo like, bo s'abonner, bo lemba ko s'abonner, te bo panze sango. Bo yebi déjà. Vous avez déjà coupé sango. Vraiment, na sepeli mingi, merci mingi. So bon, on y peut bien n'agai balégi mi babilo que tondi li kambweza wana. Li kambweza li. Maman Jackie Mungala. Maman lobo kwaye. Mais avant na li kanape sa ba message na ba makambo na ye li bino awa. Na pesi li susu merci na ba invité nanga ya dimanche. Oui. Ouais, le premier dimanche. Na pesi bino merci na ba oba reponda ki po ibelepe o bengi se bo passe tan na yo bo minzo to na kolamba ti o mwana pe a ete bo lokola ba tan ba fete hier moko to komprena na biso o moni eza tan ya fete ba misu sou pe a zaka deja ba misu sou avansi a ibisa ka lo bino nga na kusala ba misu sou ba zo fete na ba fami asamble se normal eza tan ya fete men ba o yanga vrema eza na moutu moko a maka ite merci mingi. Batunyon sovma bazaki présent. Merci vraiment na bato tout bayaki na rendez-vous ya dimanche le 1er janvier. Merci Nzamba Pambola Bino. Vraiment ambiance ezalaki kitoko par la grâce de Dieu. Oui, donc c'est ça. Alors, na pesi ba abonné na ngai, ba o bazo tala, bazo like, bazo tia moi ba commentaire, bazo s'abonner. Merci, merci massivement, bo s'abonner massivement. Vraiment, on est toujours ensemble. Bon, message na yinango eza nini. Nde bo mwona kingai dimanche na lamba ki wana pa mama yonso ba lamba ka. Mutu tu a lamba ka. Totala ka ba video ya ba tebele, ba youtubez, ya ba ikolo yonso. Ba lamba ka na bango, ba lakisa kandenge nini. So ki botali biya na ba ya na emiso na nga liboso na bandai kolo ba nabino. Nga nazana nga mama ya makusa na ye. Na olakisa ba oyo pe ben totala ka deja ba si balakse ze lo ka sikate mais toujours ka pe un plus toujours pe un plus na oya baninga mususu toujours ba mama toza wana ka pona ko copier o moni lo ko boyo ye ba tende ni na ko sale la tango moni pa moninga bia ezala ka ndebo e toujours pourquoi pas donc kula makambo ya cuisine na ko ti na cuisine te
Fongana yusebino kombo nangai sangisa sangisa mama sangisa ton sala tout sauf kofinga. Hein? Oui. Sauf kofinga. Toko sala tout sauf kofinga. Ko la ki sandege ya ko tanda bambe to mama ka mususu ya mike entre nous ba mama. Eza la vidéo mususu non sala. Nana lo ba papa pardon. Bouta la te. Wana eza ka juste ba mama. Menevi ke lo vunu. Mortala, mais c'est l'autre. To bando sala, ya ba imiso ya ba mama. Eh. Ba imiso ya ba mama, masolo akati. To zape na chwate. Po eza la kanango deja. Ba conseil kaka, hein. Donc, eza, so ki na ye na ba biloko yo, parce que ba tunanga o bayaka, bayaki jimons, ba singa kinga yi recette. Na ba biloko yi bele na lambaki, na ba biloko yi mususu na tumbaki. Ponga na linga koza na epreve, na linga tuzu, hein, epreve. Kolobape, eza bien. O mwen tango na kena kana sombie loko na ye na lakisi. Nga moko na zo itilize ango, pukwa pa na laksabino. Me tango, eloko loko wako lamba, na ibike mutu yon soye pa na nga kulia te. Situ mutu waza, oza na pari, otala anga. Oya, mkolo nino ya ko meka loboko wa mama mungala, no. Alo, so ki womoni nga na oyo, na loba ki de tui fasona sina loba ango de ana imiso na ngali boso na bi, to bando la kisa na ba ide. Nini de, nini eloko, nino koli nga otia na biloko, na misuni, swate na boipo, ebi makitoko, tozo wakabiso yon sepa baninga. Eloko ya liboso, na lingana ebi sabino, avana kota na reseti, ona ingina la kisabino ya ipisi, oyo zali, ipisi fe mezon. Na lubaki no laksabino paske bapa ya nangai ui bapa ya nangai bayaki jimonsi wana batuna kingai ba mama po biso ba mama to yoka na biso sonite. Situnga yoyo na oka nangai sonite na denga mabete so na moni muninga asale loko buye bongi na otuna nangai kotuna ezali sumute. Ui mabendo kufa na mwona sea motema. Mesoko uzo tuna muninga na yoyo loko wana usombi wapi loko wana usala ndeni eza mabete. Paske Biblia yango mwako yuzo lubake no senga bakupesa yo pe beta porte bo fungole la yo. C'est normal, il faut que tout n'a pas conseil. Alors, ils ont ba mama, entre nous, ba mama, ou tous à la kiawa. Et là, on a ou l'ambiango, bini kito, ou et puis, ni notier, et puis, nyamawana, donc, solo vraiment, ou senti que non, et puis, ou ils ont fait maison. Dans le bac, ils ont ça, l'ango, et miso, pas la moutouillon, so. Ok, c'est bon, mais, non, l'obélango, sima. Alors, et là, on a ni papier, bon, mon annonce, si ma sima, toujours papier, na ma boko, Dieu merci, na yaki koduka. Papier oyo nansi yango na ye nango ipana bino po ezala épreuve. Ponga na linga tuzu kozala na épreuve. Épreuve, hein? Exemple, hein? Ou soit épreuve en tout cas. Bo comprendre kaka. Naza tuzu fatigué, hein? Pona sala e mingi. C'est ça. Papier oyo bozo mona, kombo ya Jackie Mungala. Ezaka juste pona YouTube. Bato bazala YouTube, ba yebi nga na YouTube, nde ba yebi kombo wana ya Jackie Mungala. Mais Jackie Mungala, depuis 2017, na fungola ka magasin. Magasin wana, ezaki apporté, eda na loba ka na loba nini. Po na loba restaurant, te restaurant, eza oyo fandi, ulambi, batuba, ulambi, bakiti, bamesa, batubali, me oya gana, ezalaki apporté, en même temps magasin. Magasin ya babilo kwa koli ya... Na uluka video wana soki na mwonyo ya ngono tie la bino nde magazo wana izalaki. Na zaki uteka biloko tu. Paske pona bino batu oyo boye binga ite. Bisoto za furnise ngana mobali nangai. Boye binga kana YouTube me batu baza ana Montreal. Batu baza na Montreal. Baye bibiso. Baye bi mobali nangai Emmanuel Kileki. Kompani na ye, kombo na ngo izali, Dieu merci. Pondu wa ngo kutu ezako na ifu, na otele misa kamera na kezo la bino. Biloko na biso, euta Cameroon. Avana no nani kovye kota, tozako livreti ni Etazini. Batu bazana magazen ni Etazini ba yebi. Bazalaki kukomande biloko, Dieu merci. Eza mobali na ngado, toza fumnise. Tosala ka biloko ebele. Nako bandotanga kombo ya balegi mite oto koti saka po eleki telma ebele. Nyonso naba uya ba Camerounese. Bandole. Eza nanani moko na lamba ki legi moko na lamba ki eza ki bololo. Mama moko alia ki mbalane aliboso. Atu ninga abija ki eza legi nini. Eza li ndole ndole eza bololo makasi. Ndenge kongo bololo eza laka. Alo nga na sangi saka ngo siku na biteku teku. Na ye kutia solo me mkolo wana na bosa na ki solo eza meza na konjulate na bosa na ki. Donc, ils ont bloqué
biloko ya ba Camerounais. Ya ya, ça maquillage pardon. Maquillage yo bongo nanga. C'est ça. Alors c'est ça, biso toza fournisseur, to fournisseur ka partout. Toronto, Ottawa, Calgary, Alberta et kenda partout tin États-Unis. Ba to États-Unis ba yebi, ba o ba yebi biso. Mais le cola Covid tango ya ki okota eye ko sala ke non. Banzela wana bakangi. Donc, bato musu ba ya kaka so ki a commandé to bimi seri a ya somi peut-être 3 4 cartons ki nango pono lia me ba ndenge zala ki ma busali palettes. Ba camion wana ya frigorifique et memi eke ko tike na bato na i Toronto et sali masute me pa na biso wana ba ba ville musu su ba province musu e kenda lokola ba Calgary. Alors, bref, na yeli wana te mais jusqu'à quand même ko pesa bino ide boye ba ke place na uti. Dai zaka jaki mungala ne zaka jisi pona pona TV te boli misanga no loba mwa muke eh avant na laksa bino ezana mwa video moko muke kaka ezana mwa mingi te yango na siko yo na 2017 oui 2017 na fungola ki magazin magazin wana na kati na zaki na nani ya kutumba nani wana izakuna na luka video wana notie la bino na sala ki apporté na biloko nyonso biloko bomoni oyo so ki botali bien hein bakomi épicerie grillade Jacky Mungala hein ba ami bendango bien botala épicerie grillade Jacky Mungala oui épicerie grillade Jacky Mungala o eza téléphone na zaka na ngoli boso e fungwa maki kan date yango yo ouverti le 25 décembre 2017. Pour mon nom, 2017. Ouverti le 25 décembre 2017. Biloko nyon soyo. Pour mon nom, biloko zela na fanda. Parce que na lingi na lobela. Pourquoi ou keko bimisa ango? Na bimisi ango. Parce que na lingi na lobela makambo a traité. Hein? Pour boye bake non. Jacky Mungala, ezaka kwa na YouTube ite Jacky Mungala uta musika 2017 ezaki na magazin a même état apporté biloko bozo mona. Eza biloko nyonso na zaki kolamba na kutumba. Na zaki kutumba taba. Na zaki o ezali loso ya baisien ba benga ngo likole. Na sala ango pe na sala ango jumu susu kalate et puis so na sala na nina saisonner ango na na yama metango na sala na sala bino likole wana. Eza loso ya baisien. Nazako salango donc li kole nazako sala makayabo makayabo yo na utai ko sala na feti wana na silapia ya kutumba kwanga ngama kwa mtu na bando sala bato bayebi ngana Montreal awa bayebi ke na bando sala kwanga me na sala asute parce que biloko nyonso zoya kana Cameroon ba kwanga zoya deja basi basale we ba o bayebi te bayebi et puis taba bande konangai secret za wana soso na liboke ya ngolo. Bomoni oyo. Bomoni oyo. Eh, bandeko. De biloko ngana zako sala na 2017. Me, na umela kite na yako kanga na... na sala yaka ena, na 2018. Eh, 2017 ya, eh? Oui. Na 2018 na... Na ba Desembre, eh? Soki na ba Desembre, ba Oktobre, ba Novembre na kangaki. Raison izala ki nini, bato kutu ba regreta makasi. Ti lelo. Po place yango ba uto teka siko yo, na ebite so numero na biso ya. Tala karti na ngango yo. Karti ya. So ki bo tali risusu bien, boko mona episeri griad Jacky Mungala. Ok? Telefone eza wana na ebite so ki adres. Ezala ki si risove. Bato bazana Montreal ba ebi risove kwen de lorimye. De sika magazen na ga ezala ki. Nazalaki na biloko tu dona so koti o zana ngopo sa tu okozwa fufu loso mafuta mbila po biso mafuta mbila tote kaka yuta kaka Cameroon biso to a grossis na minito to ana magazete na kanga toza grossis biloko yaka tozo pesa na ba magazin yonso ba o ba yebi na yete po nango meloko na yeli dikoluka ya trete eh bande konanga bolimbi sangai na lingite mtu alo bake pukua weyo koti anakati po biso petu zana makambu ilengite. Mea ezaka jisi po na trete po ti lelo na salaka. Petetre po na bino batu oyo oye bite. Doke soki o zana posa evenema moko boye jisi kaka ya. Po babilo kwebele na teka ki ango po na uzala onet. Na bandinde kosumba.
bah nani sauf bobe non nini et sauf nani banzungu wana oya place au fawana eza ya sikana eza ya ngana utaye kosomba parce que na zongeli oui na zongeli traité na ngai donc babiloko yonso ya restaurant na zalaki nango na teka babiloko mususu na tiaka na container nde na kenda kongo na memaka alors na yeli li kabonde a traité yango na yeko se retrouver na ba papier ba preuve et que zongi oui c'est ça omoni kombo ya biloko nyonso nazaki koteka pondu fumbo ngai ngai matembele safu bite kute kukwanga bobolo miondo da biloko ana ba kamerune na ba miondo bobolo ndole ba biloko ebele bele bomoni we wana liboke angolo c'est ça na evite so we yango yo epiceli grillade Jacques Mungala c'est ça donc biloko nyonso yo azako salango mais na kangaka ngo pourquoi na kangaka parce que nazala ki eske na asu na tino expliquer bon na na tino expliquer te ko ki hein OK et ça na stress hein na kangaka parce que nazala ki sona uti musala na ye na ya okanga ba na okanga ba 23h ba minutes tout ce qui client rele ki si tout biloko tumba oh na ya kuta ba bébé na ba sibalale mwana nanga suka dans l'époque azalaki na 9 ans eza na frère moko tango na sala ki video ya le 25 décembre na zo benga mwana nanga liboso ya pe sa babone na ngambote azo ki makima frère frère wana benga ani tazini frère Christian na pe so mbote bonane bonane ay singa bi eh mama Jacques ko lisi ya ya ko bota avant e ali sumute comment ta avant na bojene seigneur so bala na nga yoso na bota bango do na 30 na silisi ko bota eh ba jeune fille bino bozozi la bala oya po bala yo na zananu ozananu ko rate oyo bota na kimobange na ndenga mabete bolimbisi eh ko bota avant isala ka bien ozo kola na bana na yo eza na leki ya ko benga yo e nani yaya a obenga yo yaya oke yenda za yaya na yo mais abengi yo yaya po abonde ko lisi yo ko bota na yo avant ça n'est bien ngula na bota mona wana okubuya mais Dieu merci tout ça toujours na papa na ensemble mage ba matata ezanga te na libala nyonso biso tu ne tozana to pasaka na ba preve wa otumbula maboko arubinga banda to banda ti lelo Dieu merci et bisanza mbi merci hein c'est ça mais na bota ndé avant mingi c'est beau to yeli o wana te c'est ça nzamba pesanga bana kitoko 4 défi des garçons donc eloko na yaki kokanga magaze wana na oya okuta bana balali ozomona bango te bakolamuka tongo tongo basi bakei de fois na tongo wana oza tellement fatigue papa atelemi mpona oya suka wana abongise akei bayaya de basi babimaki tongo bakei do eza kosala nga susi mingi na bi nonono atre mbongo na bana na preferi bana ke mbongo po mbongo eya nango ozomona yango nde nakangaki na lobibo soki ba oya suka pusani wana nde na lokwa siko ya koksine ka 13 ans c'est beau na otala ndenge nzamba omema biso merci note na kanga raison na kanga ngwa na po na zalaki na mwana baonka na weekend do et dimanche nde tozaka ensemble samedi pe oui lokwa baza pe bato ba sport banda bo mwana bango o mwana boye ba samedi bake na bango sport boya na butwa na balali do bo mwana na te eza vraiment facilité ba magasin bon tosuki si wana OK soki ozana posa bon masolo a traité ba evenema kalate ba ite yango ezo bandawa ozana posa na lambela yo nini ozana peut-être mo anniversaire moko bo ya 20 personnes o linko bing sa batu belete 20 personnes ou mo reception moko bozo sala o benga ta mo 20 15 30 ça dépend kaka noti la numero wana o ezana frère moko lelo benga na ebite so mama ou papa po mungongo na onde gri ke zwa ki azu na zo ke bieta me o mwana yoka ki atuna kinga ya benga kinga vrema po na video o ya mwana ki o ya dimanche atuna ki so ki na sala ka pe traite oui na sala ka traite donc e preve na ngo ya ngo bo mwani babiloko ba o ba yebite ba yebite me ba o ba yebi ba yebi kombo ya Jacques Mungala na place e wita alors so ki o lingi o sala commande na lambelo nini bona bona na otia susu telefone ka meme telefone wana na kotia ngo lisusu obengi toko solo la pa de probleme on est toujours famille on est toujours la bon to yesi ko na mama ali kambo na biso epi so bozo mona awa
bato balia ki biloko ba bengi ngai de toute façon ka les mêmes jours anako benga ko tuté batou na kinga mama jaki otumbi tumbi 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 ba biloko toyoka solo moko boy eza ma solo ya epice moko naturel eza nini secret wana badaka la na dina pe lo bana ebike boye bina bino pe bosala ka mena kote na nga na ola xapi o ya nga peut-être ba misu ba zo pe occasion te ya otali pa batu mususu mais ce ko la danga occasion ya ngoyo na ke mingi te eloko ya liboso epice na nga ya secret na nga ya liboso oyo na banda ngo banda kalati lelo ezanga kate soki ezangi na ko stopper nano so na lingana tumba fona ki mambango na ke lobukango seleli na boyaki nano kokata parce que soki na kati boy bo ye bana bino seleli eza ba sorti ebele bomoni seleli oyo ya nzete ya minene seleli ya nzete ya minene mais soki ata ya nzete ya minene eza te ka ba seleli ka essentiel eza ka seleli excuse makasa yango boyebi yango très bien yango yo seleli base numéro 1 solo neku tu bino mo boyebi ndenga za la kitoko seleri na jwa kasiko seleri aweza osukula na sina sokoli yango eh yami bale na eko zwa oweza onyon na sina sokola ki litunguru na sokoli na kati litunguru yango iza de apropre oweza ki 3 litunguru na moko ya ndambo chikala ki ndi na sokoli na kati yami satu yeyo mama na likambo lisusu magre aza mingi te ponanga we voilà boy saba ponanga aza mingi te na tia ke vraiment ebele ya misato yeyo soki na sangisi nyonso oyo misato oyo eloko msusu te na niki na niki na niki na okatango après na niki na mulinex na mulinex a munene me na mwene onde eza na garage weza kuna na garage me ano ni kaka na wana eza ka jisi pona na kisabino kena kendo panza subi lo kuna no bini sana ngangu apre poyo kutu eza kona sumuti na ngana ibike solo iti kala na ana chwate kala te toko ta na regime ba masa kala te na oze la tapi na ngai ba yako kitse la nga me avana no tapi ye ya no bando kena na ta mwa infa no la kisabino soki na niki na silisi bolini si Bosana ki soi na niki yango misato wana aina na ni seleri na soi na sidisi na tia siko na kati ya bola betika kana telema na tia na kati ya sani ya plastiki ya boy oka na ola sabino okay po iza ibele ka meme na tia yango awa de tu façon ola sabino tango na konika tango na tia awa ifo tia mafuta situ ndenge za ibele boy otie mafuta mafuta okotia ngo ibele bo mona quantité ya mafuta hein oui otia ibele pourquoi mafuta pa otuna na pourquoi mafuta pa okotia ngo na congélateur parce que yoso ko utiliser ngo mbala motelo bande zola ba biloko a fete hein de na lamba ki wana ndo ko utiliser ngo yoso ça de pa ya ba biloko ko tumba wana ndo ko ide yo aussi ça ngo yoso mais so ki ponga na sala ande nini na sala ka boy de na zo expliquer bino na silisi na tie na bol ya mofini ko ole ki munene me ya ezaka juste pour na laxabino na tie na bol na tie siko yo nani même ata koto yo po o ezamu nene vraiment o tie uili o mélanger faut mélanger na uili ko tie susu babilo ko na te kuna na tie kuna le na laxabino na tie kaka na na ibi pourquoi o tie uili ezanga te o fungoli uili mai bele o tie o baloli o zipiango bien o tie na frigo na pardon na congélateur soki omoni ke ozo tumba ou ozo lamba obimisi yango pourquoi ozo tia wili parce que wili akole alembisaka tango obimisi eko congelé nango tie na congélateur ata 1 mois 2 mois 2 jours 3 jours 4 jours une semaine tango obimisi lelo ibi ke ozo lamba nayo obimisi e o simba pe eza libanga me libanga ngo eza libanga te ya makasi eza ka libanga moko ya normal wili mwa asala libanga izate po wili atande na sala le libanga te we donc yesi ko wili wana ko lembisango po ata ubuki yango ate za ki konselo bo sana ki obimisango ka tout suite uzu kaka 2 minutes ya 3 mwana ka ilembi po wili azawana awampeshe ko malibanga
Mais quand même, à sali glace, mais à l'imbika na seconde, si tu so bini si, d'aller au toki, au coco lambe la nango biloko nyonso, ou l'ingezaka juste pour na koutumbate, ou lambe liango biloko ou yo lingo lamba. Mais, so ki siko ou lingyo tumba, secret, ya koutumba, ye azanga te biloko misato yo. Oto, ou longo li otie siko na kati ya, bol moussou, hein, ata bol moko mboy. Ou izaka exemple, bande konangay. Nana kenda musika te. Toza na bi episi misato awa. Katre, hein? O eza jesembre, men na tia kango na kati ya po, na tie kuna. O na eko laksa binoka, eza tangawisi ya onika. Omoni misato oyu. Oyu azali fin. O eza sekre mounene. Pona kutumba. Azana pilipili ya ma. Kasi, sona ebiso pilipili ne ya makasi, eza makasi, yeyo. Mosala katire ekran, omona pe, bakomi pe pikan. Kalipso, sos, pikan, we, yangoyo. Nga sona tinde mobali na gana ebise nga biwa ebi episi wana we ya mobali wana simbi kitare. Ayeba na ye deja. Ye na zangi sake ite sona ke inga moko ipa ba entie uso ki wapi na kozo ata 3, 4 na ena fane. Sipo ye sa, sona lingi na tumba so ezate na tia na tumba ate. Ya ya, oyu pono tumba. Ye, na zwaka ye. Wana deya usi otoki legimi na yo, otie na kati ya bol. Ali otie ye kantite mwa mingi. Po a yoka na vuma. A yoka solo. Ne solo ne bima. Otie ye kantite mingi. Sa depa ya meziri ya biloko zo lamba. Bo mami manto mi bale oyu. Ba episi mi bale oyu. Ezan episi moko. Nase langon otumbate. Bo mami oyu. Aza fin. Yango de natia kana biloko yon so otumba. Solo nae, odeur nae. Da eza loko la, eloko moko ba ziki si ango, solo ne eza la kaya ko ziki sa. Onde ba tumba ki ango ya ko tumba. Solo moko ya ko zika. Somba ko ke somba, bo yo kaka solo. Yo ka jisi solo boi, avant otia na biloko. Parapora ya oyo. Oyo, epis oyo. Nazwa kaye, nazwiye, nasangisi, na legimi wana, na mikaki wana, oyo. Na mélanger. Oyo na sale la ete na otumba. Lokuta mabete ye, izaka kwa na kulamba. Uwe, kwa na mwona ka ondire. Odele na ye. Eza nango normale, me ye nde sikoyo. Kwa na otumba, za fin. Oyo. Apre na ye kozoa sikoyo, seleri. Hey, nani jejembe ya pousye. Na kata ka apre na tondi si na bouteille mwoko mwoy na ye kolaksa ango kaka. Jejembe ya pousye. Ale otie. O tie pe na ouili li susu. O mélange, o mélange, o mélange. So ki o zana posa. Biloko na yo eza la rouge. Zana la ksabino. Oui, bande konangaye. So ko lingi yama na yo bima rouge. Bo mwani paprika fume. Oh my God. Ok. Paprika fume. Ok. Paprika fume, boli misanga. Paprika fumé. D'ailleurs, quand on a l'objet fumé, ils ont fumé. Yaya, solo, kaka, ya fumé, denge ba komi fumé. Ou ina, tia ki ango bien po bo, bo tala kombo, eh, bo limbisi, denge umeli. Soko za siko na posa biloko ne bima rouge, de oye ko tia paprika fumé. O mélange, wana siko na katia nyama. Donc, toujou yaya, oza na posa ya... Ya viande na yo eza fime, oso mi paprika, to sa na biso publicite te, to zo ide ba ebinga te. C'est ça. Alors, o nga na yela ki bino, yangwana. Me kameme na zo nika, na zo nika ango, to na zo nika ango kom sa, to na laksa bino. Na nika ango devan bino te, paske nani machine wale eza na makele mingi. Mixe na ga eza na makele mingi, me na laksa bino. De mimi eko zala doke na ringi bino mingi eza pe na batu bele basenga kinga reseti ya nani ya kumono nini reseti ya tangawisi ka juru wana na esi vino ya toza tuzu asamble na zana ba eza wapi oh, okay. No laksa bino no sena bino video ya tangawisi
na mwana ka ba recette ebele ya ba mbeni na kosala tangawisi na mwana ka mezanga ka eloko moko ezanga ka eloko moko na mwana na nga otie citron otie boye otie boye otie boye otie boye me etake mwasi ya mungala eh na ndenga mabete ezanga mwana ba ba wenze nyonso na mwana mwana ka c'est ça etake ma mungala ezanga eloko moko ezanga ka po vraiment bo pikiniki anzo to ye ningana kwa donc na ye la bino ango to sala nani video wana na bino assemble no laksa bino na zana ba banani ba ingredient wana kutu na ebisa ki baleki nanga parce que kalate ba mama boli misangana bosani elamba kalate ezoya na mwa ya ya mars debi mars ezoya donc na singa ki ba ye langai eloko wana episi wana mundongo mundongo na pilipili mususu ya makasi lisusu na senga ba ilanga parce que na zu commande ya bato ba basengi na sela bango ya kuteka na sala ngo pe bele na tia tia na ba magasin donc c'est ça eza différent pona ebi na sala ke loko na motema moko na linga tena sala ka pona zwa mbongo no donc c'est ça les amis à suivre hein, toni kana bimo na la sabino de toute façon aussi bon suis déjà par ba recette ba matière bo salango bo sepela vraiment ko le bate ba mama bo sali epice nani na bino boniki niki ango otie na congelateur soko lingika olambo bimisi ozana tina teke ro banda ko luka nini ni ata ba bino mosu swane ko yasi mame base aza na toujours wana donc on est toujours ensemble yango yo nani na biso seleri na biso soka ata ba oya mineno mwana ni te seleri yo mwana ni ta seleri exactement que les fruits à la caca ya minene non essentiel oyo bitunguru ko bosa te nanani na na ai we ai na moni ko tuza mo ke pona linga ma ai bele mais ça va quand même bon à suivre les amis et si li hein na sina bon moni ma ke le hein moni na kata ke na tele bino ka ya suka bea na sina na nika ki ango deja couleur oyo na mama soki nani seleri eza vert makasi e bima pe couleur nani bima ka vert me na e komona ke seleri eza mingi te nzete nde leki alors bolimbisi hein natia siko wili Wacha uli nabino yango bomoni na lobaki menatie natie bele pourquoi natie bele na sina esikai bino deja bomoni ozui nani o mélanger yango ndenge eza wana soki botia yango na congelateur ata obosa na ki obande deja obimisi biloko lingo tumba u olingo lamba hein ba mama olingo lamba ka brisque bo kanisi obimisi yango tout de suite et décongelé pourquoi dikola mafuta parce que mafuta azo lembisa moyen o akomisa biloko libanga vraiment exacte azo lembisa ngo meki bon, ok bon c'est bon bon moni et puis si fait maison ndenge eza kolamba na nyonso oyo olingi olamba nango sikoyo ava olamba par exemple soki olingi ndenge ezalaka na couvrir yango nyonso ezalaki awa ezalaki awa nyonso natie sikoyo nako couvrir yango nsima natie na congelateur soki olingi olamba omoni ke biloko eza ya kotumba te mpo ndenge eza wana eza ta na episi moko te oya ba mindele na kotia no ona bakisi bino kaka donc nyonso we na lakisi bino ango kaka me na otia eloko te na kati donc po oko olambela ango oko kotia jamais eloko na kayamba oko kotia te po oko oya olamba peut-être misuni na yo alors soko osi omelange yango esili eza kitoko te mingi tomelanzaka ba o soko olingo tumba soko olingo tumba nde oyo kotia oyo olongoli otie na mwa bol moko ya moke après ozwi siko ba epice wana soki yo moko kote na yo onga na lakisi yanga me aso na kote na yo
ozapena ba épice non mususu lingo ba kisa pourquoi pas quoi ndeto zapo to lamba déjà ezate ke to yebi ko lamba kana YouTube non to zakana mo ba épice na biso personnel o to sale naka alors oyo aza base o ko regretter te oyo aza base ya nyonso so ki ataba oyo utiliser na yo te ozapena oyo ayo me conseil numéro 1 ye azanga te vraiment vous a décidé na eloko oyo so ko zana ba oyo ayo me nga siko so ki non tumba na tie mi bale bo isili na tie aso mungu ate fo sala taso na mungu misuno na tumbaki wana ezaki nani ezaki koti leve na kendo somba na ferme parce que mabumu wana na somba ki yango na ferme eza la taba na kosala pe eh, na koto tumba na bino ensemble fo cette fois-ci na koti siko na cuisine eh, na zaki na makamusu po na ebise bino to koti kalate na zaki na no kosomba somba ko dekore dekore siko yo kuna to tiki yango makamba dekora so isili me so e mwana ni pukua pa na wayo laksa to koti siko na makamba kuzi na makamba susu donc e nga iso kina zo tumba na tika biloko mi bale oyo po ye ana mungwa mingi ye pe azana mungwa me ina ana pili pili moko ozasu na tino baksa pipili alibanda te po aza frema na pipili makasi donc e so tie boye e silo lingi biloko neza kulera rouge rouge moko akitoko tia ye et en plus il peut avoir ce sous fumé fumé on a demandé aux qui fumé fumé on est obligé malaka tia biloko non en tout cas na ringi bino mimi merci beaucoup bilamba na koma ki na sukate so ki bino bato karate to kota na ite yawa olingo sala anniversaire et là ni pardon ba fête ya mariage na juba commande ya bato a Europe na avril bazana mariage eh, mariage coutumier ba so ki six personnes ba sali commande ya uniforme ozana posa uniforme profiter profiter pourquoi na stopper biloko eya ndambo parce que zana mutu moko akoya na mwa ya mars siko bale kinangai bakozwa bilamba wana bake na ropo bake ba pese eh eya ka gratuite ba pese ba futi mbongo mutu wana akompanye na ekaka akompanye ye komi na ropo biso to kito sui de totala ka ndenge nzamba lola au sama kambo na ye donc na lingi bino mingi moma ngo bato bele bosa komandi na bango omwana mutu azwi elamba o na salaki yango publicité atindelinga abi mama jaki sombelanga e salelanga ye elamba o na lingi yango ntango biloko ezoya eya na kati bon bandeko nanga bolimbisanga mpona oloba na loba mingi me koloba ya bien kwa na ndenga mabete na lingi bino mingi bizu na koya osera bino emisio ya shesemble po batebele batunaki ngai atubele watuna kinga apre na ulakisa vino kado tolo bate bo sabone eh ba mama bo sabone ba pusu wana ba like wana mwa ba mwa ba komatero wana soki na lobi mabe olimbi si soki pe uzana uya yope ya kubakisa kome langai eh na lingi vino mingi zambaza na vino a la prochaine merci.